C'est ici que vous reviendrez pour perpétuer sa mémoire, sourire et refleurir sa sépulture. Au nom de toute l'équipe de l'hélicoptère. Un membre de famille peut rester. Dans la langue chère à ses ancêtres, en Kimbala, disons Papa Kayamba Yves Dawe Pougou. Je vous remercie. De votre attention. De votre attention, ici s'achève notre mot d'accueil en faisant. Veuillez vous placer tous derrière les corbillards en formant en V afin d'accompagner le regretté. Vanité de vanité, poursuit du vent. À combien sert-il à l'homme de tout gagner sur la terre et perdre son âme? Tout ce que tu peux faire pour ton corps un jour, ton corps te décevra. Comment? Nakosala nini pona nzoto na ngai, nasili kosala pe nalembi. Nakosala nini pona nzoto na ngai, nasili kosala pe nalembi. Nzoto yosengaki ngai elamba, nzoto napesaki yo. Nzoto yosengaki ngai masanga, nzoto napesaki yo. Nzoto yosengaki ngai boîte de nuit to bare, nakotisaki yo. Kasi lelo yo nzoto okei na lilita, opesi nga ta merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na ngai, nzoto sengaki ngai basi ya pembe, ngai napesaki yo. Osengaki ngai ya mwindu ya mokuse ya molai, napesaki yo. Posa ya nzoto osengaki ngai, nzoto nasalelaki yo. Asi lelo yo nzoto okei na lilita, opesi nga ta merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na ngai, nzoto na ngai, nzoto na ngai. Nzoto sengaki ngai diamba nzoto shimbok napesaki yo. Shishato bilamba mokuse, nzoto napesaki yo. Motoka ndenge na ndenge ya shere, mwa shere nzoto napesaki yo. Nzoto sengaki ngai kabelo nzoto napesaki yo. Ma voyage kilikili posa na yo, nzoto nasalelaki yango. Asi lelo yo nzoto okei na lilita, opesi nga ta merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na nga, nzoto oyokisi nga soni. Nakosala nini pona nzoto nanga, nasili kosala. Devant la tombe, nous allons déposer notre frère Dr. Yves pour le repos éternel. Avant de le déposer, nous allons demander au Seigneur de bénir cette tombe. Comme son fils a fait 3 jours dans la terre, que cela se passe aussi
Yves avant d'aller rejoindre le Père Céleste. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme sur le ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain. pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, Mais délivre-nous du mal. gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et au mouvement, maintenant et pour le siècle des siècles. Dieu Tout-Puissant, nous te demandons de bénir cette tombe où résidera notre Père, qu'il repose en paix, que les anges du ciel viennent l'accueillir pour notre Père. Si tu laisses assis par l'âge, je ne sais pas comment ils vont évoluer. Pensez toujours à ces enfants. Je parle au moment où je m'attendais le moins possible. À l'impossible l'éternel. Va rencontrer ton Dieu. Tu as toujours dit qu'il était en ton contrôle. Il faut qu'il continue à contrôler ta vie même quand il est là les soucis. Tout ce que je peux te dire. Bon repos. Bon, monsieur Zali. Ouais, tout bon à faire, hein? asilelo yo tutu kei na lilita pesinga ta persite na nyonso esaleli yo o nzoto na nga toto oyokisinga soni nzoto na ngai nzoto sengaki nga na simbakisi ye toto esalaki yango nzoto tindaki nga na buzoba ye nzoto esalaki yango kasi lelo oyo nzoto odecevoir nga olobaki nakota na esika bato ya minene bazalaka nzoto nakotaki ye kasi lelo oyo nzoto na ngai nzoto yango naloyi boye teyaka yo moto ozwi grâce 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 bisengo ya mokili ekoleka na yango liloba ekotikala seko ambiance ya mokili ekoleka na yango liloba ekotikala seko teyaka yo moto ozwi grâce teyaka yo moto ozwi grâce banganga nzambe yo moto ozwi ngolu banganga nzambe yo moto ozwi ngolu bisengo ya mokili ekoleka na yango liloba ekotikala seko ambiance ya mokili ekoleka na yango liloba ekotikala seko nyonso ya mokili ekokwea na mai liloba ekotikala seko yokanga yo moto ozwi grâce yokanga yo oza na bomoi yokanga yo moto ozwi grâce yokanga yo moto ozovivre bisengo ya mokili ekoleka na yango
liloba ekotikala seko, posa ya nzoto ekoleka na yango, liloba ekotikala seko, basi ya bato bakoleka na bango, liloba ekotikala seko, liloba ya Nzambe sosola yango, tika mabe na mokili oyo, bangaka Nzambe, liloba ya Nzambe